Batambola bongo te. Yaya, na pasi nyonso namoni yo, maître bi nde nafukama na nga nakweya. Ye yebi te ke biso toza na batactique tu ya kosalaka, babenga zonga kuna. Eloko abosana. Eza jeu moke kutu mpona kosala yango. Soki ayebi te, eza jeu moke, mais peut-être aoyeba te. Mais babisi nga ninga voyager. Mikolo semaine. Yaya, nayebisi yo, nalembi likambo nde poison nde esali nga mpasi. Abi natielaki ye poison na badraps. Est ce que Sara batiela ye poison tocréa? Makambo nyonso wana tocréaka ya lokuta. Nzambe kaka alimbisa ye. Badraps, yo okota kuna ndeni mpo ye abimaka libanda, yo okota kuna ta. Alobi badraps oyo nayelaka ye mpo nayelaka ye badraps mwa sika ti oyo mobali nayelaka ezalaka sali te, yango azwaka yango abanda kolala. Toyeli ye azwi poison wapi? Ye moto avandi na eza ya hôpital wana ya création mambutu ya cop, azwi poison yango ndenge? Yaya, loba na. Wabenga Ange na. Benga ye na. Comme ça bon, to travailler rapide. Merci, yaya. Soki ozala na biloko. Wana mpe nandimi, oza na biloko ya makasi, maître Ange. Nandimi wana yo siko fo ozwa ata photo na ye mpe ozalaka nango, maître Ange, entre bino mibale mwa photo na connecté. Bwakelanga mwa eloko, mwa video esanga grande fille. Merci, yaya. Allo, maître Ange. Allô, bonsoir. Bonsoir, papa Dieu merci. Vidéo, vidéo, vidéo. Vidéo ya nini, papa? Allo. Vidéo. Eh, namoni. Dieu merci wana. Dieu merci wana ti appel vidéo. Mobala nguya. Eh, fiancé na biso, boni? Allo, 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 papa Dieu, papa Dieu merci, ça va? Eh, bonsoir. Allô, oui, allô. Papa Dieu merci, bonsoir. Bonsoir, mais boni? Kimia. Nayoki maître Ange abeteli nga masolo ke ah, yo oluka jo ya Sara Tola. Dieu merci ah. Wa présente nga bi Dieu merci wa. Boni yo pesa te? Kimia eza bien. Tinde eh, nasepeli kaka koyeba, nasepeli kaka kosala connaissance na yo. Ngai nazala na ngai na ngula makambo a aki nayeba pena te. Nde lokwa yo totravaille na ye na makambo ya momi na yo, nde afongwameli ngai esingaki te. Naye na posa émission ya vidéo. Oza mposa osala émission ya vidéo? Ah, tosala émission ya vidéo, pesanga ka numéro na yo kasi. Mais naza na téléphone ya WhatsApp te. Te, ngai nasombelo téléphone na WhatsApp. Ah, maître Ange ayebisa wana makambo ya mike eh. Ah. Le même jour omona ngai, le même jour nasomba o téléphone. Ah, nga na pesa numéro na nga pa Vange. Pesa ai, pesi, yebisa ye apesa nga numéro na yo. Yo olingi tosala mpena vidéo, tovanda, ose présente kwa mobala Sara. Ah. Ça va, pas de problème. Ok. Merci. Allô? Ah, maître Mergi, maître. Oui. Maître Ange ayebisi nga ke plainte moko eza ya cour. Papa sele pa conseiller nga, alobi ole oganga olobaloba ndeti bango baosala. Ah, maître Mergi, maître. Oui. Maître Ange ayebisi nga ke plainte moko eza ya cour. Papa sele pa conseiller nga, alobi ole oganga olobaloba ndeti bango baosala sala plainte. Nayebisi ye te, naya rejoindre kaka plainte ya bamaître Mergi mpo nazwi ata 100 franc te. Plainte Na ya nani eza en cours? Plainte oyo maître Ange ayebisi nga, abi boya na plainte bosala mpona bahonoraire. Ah, ye moto aosala plainte, nga nayebi ndenge nini naosala baformule na nga. Ese nga na desike nazwi baconflit inutilement, bamambo inutilement, sa bapesa moto ata 100 franc. Yaya, Sara zengra, yaya, Sara zengra. Oyo no mbongo oyo ekekenda boye te, bapression ti biso tokende omona bato na babureau banani kosala boye ti donc na zéro franc congolais. Alors na bahonoraire apesa ata 100 franc te. 50 franc kutu te. Ndenge abimi boye mpe apesa eloko te. Eloko te. Mwana aza ingrat, yaya. Siko tosala ndenge? Nga nayi formule, nayebisaki Ange formule moko tosala. To tosala triangle, eh? Ouais, il faut osala bongo. Mais bino nga naza wana, botyango courant mpo eloko asali nga mpe. En tout cas toa na choix te, yaya. Yo mpe abeti yango? Nga abeti nga na tele na otindelo lien. Alobi nga na bino totikala osola te maître Merzi. Omoni émission oyo tosala na garçon mo boye oyo otindela nga voice na tindela garçon na ba papier wana otindela nga. Abi lo abi eza lokuta. Oh, lokuta nini? Ah, alobi nga nakosaki na inventa ba papier na nga nga moko yo pesa na nga ba papier te. Oh, mais nga kutu na lien ya nga no pe na WhatsApp. Na lien ya WhatsApp kuna tindela yo oui, otindela nga ku ba voice na kombo no complet. Voilà. Hier na obanda kosala démarche wana. Awanga awangani nyonso na TV, awangani nyonso yaya. Abi na nga na moyibi, natielaki ye poison na ba drap. Ya solo. Nzambe alola. Ya solo. Oh, na okoso te. Na na video na kotindelo sikoyo. Tindela nga na. Na otindelo. Mbongo na yo. Mbongo na nga afuta mais ba mbongo na sa ba dépense. Omoni ba ba ba, ba mousse na somba, ba biloko nyonso na somba. Abi Diego moto ando apesa nga mbongo. Oh. Diwa. En tout cas, amabe makasi. Abi Diego moto ando apesa nga mbongo. Ah. Ah. Na na choix. C'est vrai. Oh, mam naloba no ya solo eza na eza en public poto momba ba otala yango. Nayebi tokutana na Ange ata lobi ou lundi po tobanda demarche wana. Hmm. Tindela nga wana. Naza ingrate boye pourquoi na vie batambola bongo te. Yaya na pasi nyonso namoni yo maître bine nafukama na nga nakweya eh? Ye yebi te ke biso toza na batactique tu ya kosala ke babenga zonga kuna. Eloko abosana. Eza jeu moke kutu mpo na kosala yango soki ayebi te eza jeu moke mais peut-être aoyeba te. Mais babisi nga ninga voyager. Mikolo. Semaine. Yaya nayebisi yo nalembi likambo nde ya poison nde esali nga mpasi abi natielaki ye poison na badra est ce que sara batiela ye poison tocrea ah, makambo nyonso wana tocreaka ya lokuta nzambe kaka eh? alimbisa ye badra yo okota kuna ndeni mpo ye abimaka libanda yo okota kuna ta alobi badra oyo nayelaka ye na mpo nayelaka ye badra mwa sika ti oyo mobali nayelaka ezalaka salite yango azwaka yango abanda kolala toyeli ye azwi poison wapi ye moto avandi na eza ya hôpital wana ya création mambutu ya cop azwi poison yango ndenge yaya loba na naobenga ange na benga ye na comme ça bon to travailler rapide merci yaya soki oza na biloko wapi nandimi yo oza na biloko ya makasi maître ange Na ndimi wana bi yo siko faut ozwa ata photo na ye pe ozalaka na ngo maître Ange entre bino mibale mwa photo. Na connecté. Bwakela nga mwa eloko mwa video esanga grande fille. Merci yaya. Allô, maître Ange. Allô, bonsoir. Bonsoir papa, Dieu merci. Vidéo, vidéo, vidéo. Vidéo ya nini papa? Alors, eh, namoni Dieu merci wana. Dieu merci wana ti appel vidéo. Mobala nguya. Eh, fiancé na biso boni. Allô? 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 Papa Dieu, Papa Dieu merci, ça va. Eh, bonsoir. Allô? Oui, allô. Papa Dieu merci, bonsoir. Bonsoir, mais aboni. Kimia, nayoki maître Ange abeteli nga masolo ke ah yo luka adjoint Sarah Tola. Dieu merci ah. wa la présenter nga bi Dieu merci wa. Aboni yo pesa te. Kimia eza bien. Tinde eh, nasepeli kaka koyeba nasepeli kaka kosala connaissance na yo ngai nazala na ngai na ngula makambo ya ah ki nayeba pena te nde lokola ye totravaille na ye na makambo ya momi na yo nde afongwameli ngai esingaki te oza mposa osala émission ya video eh, tosala émission ya video pesa nga ka numero na yo kasi Mais naza na telefone nde ya WhatsApp te. Te nga na sombelo telefone ya WhatsApp. Ah, maître Ange ayebisa wana makambo ya mike. Eh. Ah. Le même jour omona nga le même jour na sombelo telefone. Ah, nga na na pesa numéro na nga pa Ange. Pesa ay, pesi yebisa ye apesa nga numero na yo. Yo lingi tosala pena video tovanda ose présenter kwa mobala Sarah. Ah. Ça va, pas de problème. Ok. Merci. Ah, maître Mergie. Maître, oui. Maître Ange ayebisi nga ke plainte moko eza cour. Papa Sele pa conseiller nga alobi ole oganga oloba loba ndeti bango ba. Bonjour fidèles internautes de www.elengiyakomba TV. Bonjour, bonsoir, balandi nyonso ya Elengi ya Komba. Hein? Congolaise TV. Mbote ebele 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 partout dans le monde, partout où vous êtes, partout bozolanda Elengi ya Combat TV vraiment. Bonjour, bonsoir na ba abonné ba fan nyonso ya Elengi ya Combat Congolais TV. Bonjour à mon boss, wana napesa yango vraiment ya mopanzi. Bonjour à mon boss JP Kiama. Je salue mon boss Balobi, boss des boss Babi JP Kiama. Bonjour na bato balingaka Elengi ya Combat Congolais TV, vraiment ngamona naza wana chaîne na biso ya kitoko ya boss na biso JP Kiama, tala ye boss de boss ya nyama ya danger, donc bakisa moto alongola zaki Bu ya boss na biso JP Kiama. Eh, nzambe na ngai, babosi bazali eh. Babosi bazali eh, JP Kiama le boss des boss. Napesi d'abord bonjour toyeba mbote ebele na ma boss JP Kiama, wana nakozangisa yo te, donc nakoki koleka te sana napesa ma boss JP Kiama, boss des boss. Bonjour fidèles internautes de www.elengiyakomba TV. Bonjour, bonsoir, balandi nyonso ya Elengi ya Komba. Hein? Congolaise TV. Mbote ebele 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 partout dans le monde, partout où vous êtes, partout bozolanda Elengi ya Combat TV vraiment. Bonjour, bonsoir na ba abonné ba fan nyonso ya Elengi ya Combat Congolais TV. Bonjour à mon boss, wana napesa yango vraiment ya mopanzi. Bonjour à mon boss JP Kiama. Je salue mon boss Balobi, boss des boss Babi JP Kiama. Bonjour na bato balingaka Elengi ya Combat Congolais TV, vraiment ngamona naza wana chaîne na biso ya kitoko ya boss na biso JP Kiama, tala ye boss de boss ya nyama ya danger, donc bakisa moto alongola zaki Bu ya boss na biso JP Kiama. Eh, nzambe na ngai, babosi bazali eh. Babosi bazali eh, JP Kiama le boss des boss. Napesi d'abord bonjour toyeba mbote ebele na ma boss JP Kiama, wana nakozangisa yo te, donc nakoki koleka te sana napesa ma boss JP Kiama, boss des boss. Mbote ebele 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 partout dans le monde, partout où vous êtes, partout bozolanda Elengi ya Combat TV vraiment. Bonjour, bonsoir na ba abonné ba fan nyonso ya Elengi ya Combat Congolais TV. Bonjour à mon boss, wana napesa yango vraiment ya mopanzi. Bonjour à mon boss JP Kiama. Je salue mon boss Balobi, boss des boss Babi JP Kiama. Bonjour na bato balingaka Elengi ya Combat Congolais TV, vraiment ngamona naza wana chaîne na biso ya kitoko ya boss na biso JP Kiama, tala ye boss de boss ya nyama ya danger, donc bakisa moto alongola zaki Bu ya boss na biso JP Kiama. Eh, nzambe na ngai, babosi bazali eh. Babosi bazali eh, JP Kiama le boss des boss. Napesi d'abord bonjour toyeba mbote ebele na ma boss JP Kiama, wana nakozangisa yo te, donc nakoki koleka te sana napesa ma boss JP Kiama, boss des boss.